Bonjour les amis, Baninga Nangai, Boyambambote. Lipa inyo sobino bozwami, Boyambambote. To solo la makambo ya mboka na biso tomoni. Silence ndenge ekoti. Na pesa nano. Bande konanga bawe bakoti deja. Na munkamba René. Ya mambote ya ndeko na yo wakancha 365. Sepela po panza video yo. To solo la biso ba Congolais. En tout cas, bande konangai. Ba oyo. Bazali na makanisi ya bwanya. Ba oyo bazako comprendre makambo ya mboka na biso ndenge za kokende. Tokomi siko na suka. Na suka iligi kolobake. Félix oyaza kokamba Congo. Mayele silie. Eloko ya kosala ezali lisusu te. Na baninga na ye. Na ye. Mayele silie. Pona nini mayele silie? Bandeko. Bolanda ki Félix etango akende ki. Baza ko pose ba question. E pa ba journaliste ya. France 24. Et tout ça. Espoir ya Félix. Nyon se zala ki e pa ya. Tanzanien. Espoir nyons ya Félix et zala ki pa ba Tanzanien. Bon mona ki ndenga lo baki alobi ki demno M23 base la. Ba Tanzanien ba zoko kote la kuna na Uganda. Bango ba kozo ba koyoka. Mais tango Félix a signa ki na ba Tanzanien a signé qui na président Oyo Kenyatta Oya Longwe. Mais président Oya Yesikoyo azali tout rwandais, d'origine rwandais. Azape tout. Yetango akoti a changé à l'obi que non soda na nga moko a kosala bitumba te na M23. A l'obi que bango bako vanda na katikati. Po bitumbe sala mate kaka ndenge ba munisiko azo sala pe alobi ke bango ba kufana na katikati ba kubundisa M23 te ba kubundisa pe ba kuderaje bango te pona nini president oya kala Longwe oya sikaye oya sika azali tuti bande kona ye akoko bundisa bande kona ye te. Bandeko, toye koyoka siko yao. Mwana ya Museveni ya gangi. Alobike, muntu ata moko akoko sakana na ngai te. Muntu ata moko akoko sakana na Uganda te. Soko muntu asakai na Uganda. Wana zolo ba biso ba Kongole. Uganda. Na Rwanda, bazali bandeko. Jamais batu mba lwana bako huko bunda. Baza bandeko. Kagame, mwana ya Museveni azo benga Kagame ki azaa noko na ye. Kagame azalaki na Uganda azo sala kuna. M23. Tango Félix azako kene kozwa Uganda ke ayako bundisa M23. Bazi ya M23 ezali na kati ya Uganda. Ba M23 epa bavandaka na Uganda. M23 epa na bango ezali na Uganda. Comment voulez-vous que Félix ake kozwa Uganda ke abundisa bango? Mawa mingi. Toyo komona ndenge nini?
Pour moi, on a très bien que Mayel et Félix et Souki. Et là, il y a comme ça les choses sur les alités. Veut dire que, bana y a mboka. Ce qui va télémiter, bah, oh, et bah, politicien, ce qui va télémiter, veut dire que Congo pe, et que pasuka, pasuka, ndambu, ndambu. Pour bah, Ougandais pe, bah, ça, comme ça, de façon que, bah, soit à côté, y a Kisangani, kuna, bah, côté, bah, Équateur. Rwanda, y a Zuki, vous, Kotoyo. Ouganda, pe, ayo, comme on a keno. Congo, ça, très faible, à comme ça, y a l'eau, comme côté. A commis qu'au Bongama, de façon qu'à soit pe, côté, bah, Équateur, côté, bah, Kisangani, kuna. Mboka bakomi kokata ngo ndambu ndambu. Mais si quand on a zoko tout naba, généraux ya biso. Na yibi ke, ba généraux ya ba Rwandais ya ba tuti ba leke ebele. Exemple, général o ya zako dirige na bandundu, azali tuti. O ya zana kati ya Kasai central, azali tuti. O ya zana Kisangani, azali tuti. Omonine le mousou soutengo toza ko loba makambo batu. Mousou mousou ko loba te o, toza ba jalou. Toza ba jalou te. Eloko na minito yo Kongo a koko sala. Félix Akeiti a komi na souka. Prepare ya ba ambassadeur. Oyo bazali nzinga nzinga. Ba ambassadeur ya biso ba Kongole. Ba oyo bazali na monde mobimba. Prepare bazaba Rwanda. Ba oyo bachaka bango epa ya Rwanda oyo azalaka ministre des affaires étrangères. Bizima Kara. Achaka bandeko na ye ba ambassadeur na monde mobimba. Batu bisto vanda kaboye. Toi ba kabakombo na bango te me toza na bakombo na bana eko sala de façon que na yeba bakombo ya ba ambassadeur na biso nyonso prepare bazali ba Rwanda. Mais tango Félix a zo kozwa pouvoir lelo yo 4 ans yango yo azala ki na ta nyonso ya konome ko changer ba ambassadeur pour de façon que ba ambassadeur ne ba pesa ka ba information. Félix a sali 4 ans, siko yawa. Aner nyonso. Tozo mwone ka aner oweza na Kishasa. Me biro mobimba. Aner oweza na ba frontière. Ba mamre ya aner oyo. Ba elema ya aner oweza na ba frontière. Ba oyo baza na ba na, a l'extérieur même. Na ba oyo baza li kote ba Kisangani. Baza ba kote ya ba ya Bandundu. Kote ya ba Matadi kote partout nyonso wana. Bazaka ba Rwanda ba oyo ba ngomoko ba chaka. Tango tozo ebisa ndeko na biso ke ozwi pouvoir tia nomé batu na yo partout. Aboyi alobi avandi kaka lokola ya sa comme chef de l'état esile un égoïste. Lelo yengindelie. Ba ambassadeur plus que ba ngonyonso. Bazali ba Rwanda. Ba généraux mingi. Ba Rwanda. Na aner, DGM kutu kulobate, DGM nyonso ezanzinga nzinga ya Congo. Oye baza kosala immigration ya Congo partout. DGM nde sala kama kamba immigration. Bango baza nzinga nzinga ya Congo mobimba. Bango nyonso wana, ba oye nyonso wana, bazali ba Rwanda. Mais to, comment est-ce que tu viens sortir? Félix a sali 4 ans. Sans que ayebake aner ne mutwe simba kamboka. Ayebake DGM mutwe simba kamboka. Tika ak placer ba element na ye. Ba element ya Congo. Ba Congolais ou ba koko yebake nini eko ya. Talalero yi patusuki. Mais si kon a zoko tout na ba. Ba militaire na biso. Ba militaire bino bolata ka ba sukutu ba fota ba futa ka bino ba sala ka nyoso pona nini pona sécurité na mboka pona ko kenge la mboka pona ko yeba ke mboka eza ko tambula ndenge nini munguna kota te munguna boto la mabelete me bino ba soda ya mboka na biso
ba lieutenant, ba officier, ba généraux. Oh, y a ba Congolais, y a ba Kila. Boza wapi. Mboka est comme si on ndambu ndambu. Bazo kaka mboka ndambu ndambu. Toyoki ke ba, ba oyo ba, ba Tanzanien ba ye, ba ba noko futa ba ngon $1,500 na likili. Mais toyebi salaire ya, ya ba konzi na bangote. Ba lobi ke likili, a ba noko zwa $1,500. Mais yo, yo général, ya Congo, bazo ko futa yo $200. Bino ba soda ya mboka, ba botole, ba sokotobolata kapona kokenge le mboka. Lelo yo mboka ba, ekomi biteni na biteni, ndambu ndambu. Musala na bino izanini. Musala na bino izanini. Pona kumona tilebeke, chef de l'état, mone bino bato pamba, akeko za ba soda, mususu ya libanda.